Kongoka TV na mo bébé asika bana ni furu bana manzalemba mona na bino ya botema na mabele na bino bakunda motoro na ye na kati ya manzalemba na ni furu wana Kinal Maleko aye Kongoka TV bo s'abonner alobi lelo yo association zoya Kinal Maleko na kati ya furu akoyede babola ye mo basa mona mobola bakoyede ba ngene babola bo s'abonner na Kongoka TV makamba bezali Kongoka TV soit flèche likolo mawayaya Kongoka TV Babi Kongoka TV Kinal Maleko babi yonde makambo babi so ngota la site ya page bien so mo ba star Congo so ngona ba vient sora ma de la forêt era son ba jibe pena ba fali ba faire babi Cliton ba star football ya sport ya RDC politique sans polémique Kongoka TV Kinal Maleko babi yonde makambo o vient sora tala kana kata bakini Kongoka TV ne makambo ne totala mingi yango quoi Kongoka TV vraiment le côté embêté vraiment zo combo la bango et zo combo la vraiment zo combo la vraiment tara basiki to semi ko zo tara facture en Kongoka TV Kinal Maleko bogos propre je ne sais pas tala venzo ka ndimi Kongoka TV et bala ngai so mo baba star babiso batu tout RDC mambu tout RDC beta kaka Kongoka TV Kinal Maleko mobali kitoko o Kinal Maleko Vrejo Kinal Maleko abi yone makambo I love you venzo linyo mingi Kongoka TV namona makambo basuki sabana yo Kongoka TV Kinal Maleko bogos Kinal Maleko yo. Thank you. Undi uluti dizola yesu mfumu yani te mshinto dunia vomu baka mpulusu ikavana vananti yesu kakanzilami yesu kaka oh yesu Mote mingi na bandeko nyonso oyo balingaka pe balandaka émission to babosolo eza bon présenter na ndeko nano Beni Toko na site ya Kongoka TV ya Kinal Maleko. Beni Toko lelo na memeli bino lelo moko ya ba comédienne oyo naza na ye pembeni nanga mais avant na pesa parole na invité na nga ya lelo na ko pesa bambote na bandeko nyonso. D'abord, on a la caméraman pour attirer na équipe ya Kongoka TV. Donc, Maleko, Kinal Maleko, oh vraiment ça qui toko bino bon na ba image, ba qualité na kati ya Kongoka TV, et ça vraiment bon Kinal Maleko, ba remerciement ebele. Ba mbote na batu nyonso o balinga Beni Toko. Na pesi mbote na mon président du Poulou mon cher, na pesi mbote na Tempête Matono Mpepe à Paris, na pesi mbote na King Froman Masala, Maître Arsène Mavinga, Maître Odilon Amos le guerrier, na yana nga pense oyon na Limonge Dorcas Malem et biche to commencer à pembe. Bongo na osalo mbango na koyamba invité na ngai. Bonjour maman Omega. Et bonjour Beni Toko. Boni. Moi muke kaka muke nangolo nzambe muke moi muke kaka muke nangolo nzambe parce que toza vraiment na sangwa pasi na sangwa liwa o bisone so pena to yebi to ti ko bongisa o eza bongo artiste monene donc icône na côté théâtre o eza bongo Daddy Kambala Tsusuki Tomina mobali ya mwasi moko bébé bio donc ya kufi atikeli biso nouveau né. Donc il y a un moni ndeko na biso Omega vraiment aza vraiment na makasi ya on a se déplacer qui na équipe na ya Kongoka TV to yaki matina ndako to mona to ko soyer parce que ko la telle maison makasi na ba maman ba papa te bazo la vraiment makasi na ba na ko se déplacer na ya vraiment ko zo maman Omega ya ngolilo to yaki vraiment tina ndako epai na ye bino bozo mona ka donc aspect penda mawa donc ya matanga
Maman Omega, avant tout, quand on a vraiment une histoire à Colette, na biso dadi kambala wati utika biso, okoki ko sala moi rappel mukie. Il y a bafai na onyonsa o ba mona pe kala, o bazo landa o vraiment lilo na Kongoka TV. Maman Omega abanda théâtre wa pa bimela bo okoma lilo Omega o za lilo. Bon, merci beaucoup Béni. Na kumisi nzambe pe na sepeli na ndenge oyo kozonga na ndako na ngai. Na temps où esengeli pezaki ozongai na pesi batu ya groupe na onyo sombote Kinani Kongoka TV Kongoka TV ya Kinani Maleko mobali ya tai boga mbote bele vraiment na sepeli mingi na pesi mbote na batu nyonso bazolanda biso ba fanatique na ngai na ba fanatique ya chaîne na bino Kongoka TV na pesi sombote na bato to partager na bango mamba o ba bengaki na mingi eza lokola camarade nanga Irène Kulapa na Allemagne mwasi ya papa John mama ya Jocelyn Agide na Allemagne bambote belé na pesi famille nanga bambote belé donc na pesi bato belé ma Sylvie Mampata mwasi ya Ransom mbote belé puis na pesi na souhaiter be ba condoléances na liwa watiga utiko kozwa ya mama na kufi vraiment na banda na coupe sans souci te mais na banda na coupe mususu comme si les autres za na mwata mwa mke na olobela si coupe sans souci kaka mais na pesi mbote na bosani papa ma epanza matata te ya kuponga na banda na raga matata na bosana mote po batu peza ba découvrir Omega ba découvrir na coupe ya papa sans souci na banda na coupe ya papa sans souci na ba 97 si je me trompe pas 97 na banda na coupe sans souci donc à partir avant d'ande vraiment ba découvrir la grande Omega donc na coupe sans souci un peu ça. Voilà, on est qui me rappelle que ya ndeko na biso Omega quand même pour ko tel sabato wa pe banda wa pe uta donc ya banda na groupe ya sans souci d'abord quelque part après ce manamo ayaki na groupe ya papa na biso sans souci oyo atika biso donc todo kota vraiment Omega na sujet na biso ya papa na biso dadi collègue na biso o totika biso le 11 de février na ba 23h. De tout solanke yango sur papa dadi na yeba muke tango sangwana yela kiyo koyoka ke non papa dadi kambala kufi ozaki wapi écoute ko na position nini mais kana ko expliquer biso na toyeba émotion ezaki ndenge nini. Bon, ça fait mal, ils a pas si pesa makambo ezalaki Exactement le 12, ouais, parce que 23, le 11, ouais, na 23 ans. Nazali na canapé na vandi na ndeko landaka ba émission comme d'habitude. Mais la mon téléphone nga est sonné na appel ya WhatsApp. Na yambi ezalaki mère apupi ya mama Nicole Ngomba. Moko ya biso ba mama biso na biso. Abenginga bon tellement tozala so to bengani to sala baje moi tant ça bando ayebsinga ya chanter za bayanzi nga kuna na yose belle sœur na so blo mo ba comédie mo to sala wana mo to sekinga sko la bengi na yambi na kata ni na koseka sko na kata na koseka pona na lobela eloko moko ye pe seka bala mo ayebsinga oh ozo seka oyebite ngabi to na yebite ni oh kotina ko ya mama biso na biso tengabi tena kotite banda to na kotite bi Omega yo kotite ngabi tabi kota na ngabi nini yebisanga na donc motema albaki bongo na oka mamu makila nzoto epazani ngabi te yebisanga na amani kolo yebisanga ilo nizo marché te ya mo sanga kena kota ko dadi di kamala kufi ngabi quoi dadi akufi ko dadi akufi wow na biso nazalaki ya kolala na canapé na telemi telefone ekwei wana siko ba air nini kana na butu wana to tongo tondeni ba ezalaki ba 0 heure moins donc tozokende na base kozalaka ba minuit
Je te jure, ma chère. Bande robo comprendre vraiment ba émotion za makasi ma so omega bino bozo mona vraiment eza vraiment douleur makasi vraiment liwa ya tout qui domina donc voilà to comprendre ba émotion monsieur eza vraiment eza passe après na vraiment na zala soubiété ataki troublé et na tikala que au moins 10 minutes nazoloba te ma ya misko ezobima et après naye kozwa telefone nakoti na mama biso na biso namoni ke dadi Dikambala akufi ma chère nazoyebisa yo nzambe ka azobatela biso po basango oyo tozozwa oyo soza makasi te soki nzambe te okokende mpe ka na sango wana bapesi aleli kokei vraiment efrappaki nga na façon moko nalalaki te naye kolala ba 4h30 nde place na longwe na kanape nake kolala e nakoloba mpe eza kolala te nakayenga mosu moke na ntongo nalamoki lisusu mama ça fait mal ça fait mal vraiment ça fait mal maman omega maza makasi ezala courage donc tozongana mwasi moke na 2019 tomonaki d'abord papa biso mondoneri atikaki biso après toye komona mama biso mindondo atiki biso toye komona na décembre nazoyeba eza na comédienne moko akufaki aza na groupe ya Sami Sax po Sami Sax mpena moto abenganga apesanga message wana nayebi vraiment kombo na ye te ezalaki avant une semaine ya liwa ya polulu après akufa bakundaka samedi lundi toyota sango ya liwa ya ndeko na biso polulu wana mois de décembre lelo toza na mois de février tozwi sango ya papa biso Dikambala alors kotala lelo nde bacomédien bazokufa ndenge wana donc bazolandana po déjà totina en décembre ezalaki polulu na oyo na comédien nonga na lobi ti lelo natangi mama Zozo te mama Zozo et puis deux comédiens nazoyeba moko na groupe ya Pasteur de la foi moko na groupe ya président Bordeaux je crois ya président Bordeaux donc ici totali décembre totekaka décembre ti lelo février tokomi na oyo natangi nyonso ekosala ba 6 lelo nayebi te mama omega mekana koyebisa biso nano etant que comédien ezosala ndenge nini ntango ozozwa basango wana ntango ozomona bacomédien kaka bazokendaka nayebi te yo okoloba nini par rapport ya wana ya liwa wana bakufa moko bamisu omona alali alamuki te mama Zozo abeli te pololo abelaki te bamisu omona abelaki donc mekana kotalisa biso mpona yo mpenza eza nini na kati ya bacomédienne akamba liwa moto ayebi yango eza nzambe ye moko seka liwa ye moko ayebi ya mama nayebi te nakoloba nini place nasambela en église des vivants na Saint-Denis ya mama bergère mama Adèle Bilao mwasi ya papa BG Bilao napesi ye mbote place azali na pasteur Didier Yanga mobala ma Florence papa Eugène place nasambelaka mama Adèle ekayokaki liwa ya mindondo na ya polulu conseil moko apesa nga abi mama koyeba nzambe eleki nyonso liwa ekozala kaka mais ekuta okati na koyebi nzambe soki oza kati na losambo kati na Yesu oyebi nzambe mpenza au fond ozotambola mpenza na sincérité ndenge nzambe alingi soki liwa eye atokei okozala na esika esengo mais moto ayebi sekret nango eza nzambe soki apermettre ke lelo okende okende ata oyebi mpe nzambe yango ndenge nini soki apermettre okende kokufa ya bacomédie donc nalobaka eza volonté ya nzambe po soki nalobi ke tobanda kosala analyse
ya ndenge tozosila mayele na biso ekosuka tokokanga bandoki tokokanga bademon tokokanga bato ya mitema mabe peut-être oyo nga na kopesa nga na koloba peut-être eza yango te sel nzambe oyo akela biso azoyeba esika liwa wana ezoluta soki eza volonté na ye ekokisama mais soki eza volonté na ye te ata ndele ekoarrete soki eza volonté ya nzambe ke azopermettre ke bacomédien bakende ka boye azwa lokumu mais soki eza ye te nzambe akoarrete hémorragie wana nzambe akoarrete vraiment hémorragie wana mama omeka nde nazolobaka toujours za makasi vraiment soki ondima kobengisanga ntina ndako vraiment tosolola masolo oyo vraiment etali ya biso bacomédien ndenge bacomédien vraiment baokende dene tomona basoso bazokufa lelo ekomi bato ekomi mpena bato mais bato oka bacomédienne vraiment tozocomprendre te ya susuki tomina donc esisi biso mayele mpenza esili donc bato vraiment tosuki ya koloba eza lisusu te mais mama na nga aza makasi to continuer moi histoire parce que oza makambo ebele vraiment koexpliquer bato va comprendre parce que soki obandi kolela donc tokontinue te tokata émission na biso mais eza makasi epesa biso vraiment temps tomekana koexpliquer vraiment na mokili ndenge osi na bato nyonso ndenge oexpliquer eki omega oteya kozalaki oyo tokontinue kaka modele wana nene nayeba lisusu moke mama omega est ce que ozwa mpenza chance ya komona papa dadi to ya kojoue na panso dadi kambala ozwa chance wana omona ye ojua na ye boseka na ye na baton nini donc meka na koexpliquer biso si na joa na dadi kambala na bapesa tete la tête qui sous producteur na pesi mbote place aza na joa na ye na pesi te na dirigea tournage moko Dadi Kambala azali na kati ya pièce ya Rémi Kilola na pesi mbote place aza nga na ndeko ko na chercha ki tournage wana Dadi Kambala joa na kati okoyeba pe titre ya eloko bosala ki moto pa kobetanga mona pe omega na Dadi Kambala vraiment face à face. Titre en tout cas titre vraiment na ebisu te na bosane. Bon, c'est pas grave. Mais toujours après na ma campagne to na ba Maxi na Dadi na ba Moindo. Si je ne me trompe pas. Toujours na bango, toujours na ye. Toujours na joani mo ba pièce mi balé mi sato. Mais natana tozala na Dadi en tout cas azala garçon bien koseka aosekisa bino aosekisa bino bavantinga siko na loseka na ndo linga omeka nsusu kitomina donc ba ligue des champions qui va tapis rouge tenga na lokanga eka na pourtant nsusu kitomina donc azali garçon moko so ebo vandi boseka kaka siko lo banda ko sepesa na démarche na ye ko ndenge azokende so azokende azokoloba na lolendo azoko non Nzambe mabele mokonzi mobala fier mobala lolendo wana azokende azokambola moto kambola azokende peza azosekisa bino to kufi na koseka donc ce ko vandi kaka place bozali fukaka asala eloko moko boye et sepesa bino vraiment to joie tant on a joie na ye nazalaki na ye vraiment azala bien ando sekisa mais na joie na banzozi belete parce que nga na sala banzozi mingi te nga na sala banzozi mingi te asala banzozi mingi te oyebi kama banzozi na mingi za banzozi yo sala mingi te parce que banda pe ko bwakisa yo banda boya kozwa yo pourquoi ozaki na banda boya pistonner yo to ezaleka ozaki na chance na moto moi ba bwakisa nde ndinga ba bwakisa na banzozi na putain c'est quoi yo to yebisa biso soki ya bana sala ki mingi te pourquoi sala ki mingi te bon banzozi biso do sala banzozi mingi to yebi ka ba présidente Époque net il y aura comme ça fina wana po mona tanso kombo fina si nga penza ba fina nga penza en tout cas ba fina na nzonzingi na yebi moto ngo mais
na landaka te donc biso toza bato olimbisaka tosambelaka motema monene tolimbisa motongo ya mobali to ya mwasi mobali nasala banzonzingi ata ye kofina kutu te me na biso mpe sans souci défin sans souci en tout cas abandaki kolinga mpenza tosala banzonzingi te nga na bima na ndenga moyibi na nzonzi na coupe salongo do na bima na lusolo na façon moko boye bazwanga azalaki surpris ya mona na osala bazwanga ya coupe salongo uta suspendaki ngai nazalaki chef ya répétition arevoke ngai asuspendre ngai mpona koma kosala mo banzonzi na bakusansu na bakupe ya groupe salongo et après RTK ye komona nga lisusu abi na joué na coupe na vraiment ezalaki un peu difficile mais na suppliaki quand même président nanga ayaki kondima na sali na tête na maxi oyo tosala tobandani kala na banzonzingi wana et après et arrêté nango mais bato abandaki kombengaka parce que je sais que heure na ye poto nakutanaki na ser moko ayebisinga di omega osala pièce moko kitoko aveugle nazwa rôle moko ya aveugle ya major bisadidi na pese mbute place azali rôle wana aveugle tozwaka yango bato basepelaka nango mingi esalaka vraiment rage na poto bato bazali na besoin ya numéro na nga mais personne utatikala kopesa numéro na nga te bayebisaka babi ke tobengi kobenga opesa biso numéro omenga opesa numéro naza nango te sikoyo wana sikoyo na système ka ya kofinaka mpoka omega kaka mata te ben là je sais pas bango nde bayebi ezalaki système anini batango mpo oyebi mpe bango oyo banda okomba numéro nga ere nakomi na poto nde bato nakokutana bango bayebisanga tobengaki un tel mais alobaki aza numéro na te bon nayebiki akoka mpe ta mosusu azali na numéro na te nakoloba te ke mpo na jalousie afini nga boye nga nakotaka na babiloko wana te nga namona kaka ke no azalaki nango te mpo na nga azalaki nango te mpo na nga bazalaki nango te mais nzambe asali quand même grâce barole oyo nga na joie wana ebimisanga na oyo naye kojoue avant nayaki po tosinga ya major bisadidi esalaka oyo banda okufa bino nyonso lokufa ngo nazo basinga oyo ekatana eza singa oyo tosalaki eza ya théâtre nzambe mais oyo ekatana singa papa nsakala azolia bino noko na bino Debinso bokufi bobika eka yo na de Londres so nazoyeba bien yo na de Londres ka bobika na film wana non na mama na bino mama makila je vois voilà donc ngo singa wana otolobeza ya théâtre mais singa oyo ezoko landa na bata théâtre vraiment wana ekomi oyo sikoyo alele ekomi lokola basoso bazolanda te nde basoso bakufa parce que na un mois totanga 6 personnes na un mois tozwa moke lisusu na makambo ya oyo etali kaka ndeko na so Dadir Kambala kovanda na ye botongo bande kovanda na ye na moma oyo omonaki est-ce que azali mpe na mwa bakanda moko boye banda baremarke eno te kote oyo mpenza ve na oyo kote oyo aza mabe ve na oyo kote oyo asolaka bien te to eloko moko mpe yango bizarre oyo azalaki nango mpo babasi moto akufi tolobaka mi bolamba moto de kote mabe azalaki mpe na mwa mabe moko boye to azali nde kaka malamu kaka bon eloko wana question otuninga mobali nanga atuna nga Achille Manene papa ya Sephora la vie divine na pesi mbote place azali na neve nanga Mikael parce que baza na pesi bango mbote atuna nga question wana ke selu nde bobanda kovanda nde ozobi bobike oyebi dadi mwa moke bovanda na azala ndenge ni parce nga mpe na bando monika lokola aseka te donc eza question toposenga bona tato zalaki na dadi na tikala ya komona place donc namona na nokanda na ye te soki nakanisi bien bon en tout cas namona na bon na ntango na bandaki tosalaki tournage wana ya bilamba mabe oyo nga na dirigeaki Remi Kilola bisa nga nameka kodirige nameka te me na dirige tozali na bamama chapeau ezali na place moko ajouaki mais place yango esalaki mwa neti moko boye namekaki kokata nabike non dadi place wana soki okosala boye ekozala bien donc tosola mpe bien mais et après asalaki mpe ndenge mpo tose complétaka
parce que nga pe na ndo jouer omega place on sait il faut ça la mo boy bon yo pe on dit di place on sait il faut ça la mo boy ozo mona mama chako pe mama me place wana nde to se ko jaka et surtout mon ya place wana na mona ki elle na loba ki kama na mona ki on dirait asepela ki te mona iba ki te après na s'excuser ki na bino entre nous nde ozo corriger nga na ça nga pe na corriger c'est tant so mon ma bonne ça habité bon et c'est pas grave. En tout cas, il est quand même pas wana. En tout cas, na tikala jamais. Au monde na batane surtout ça là qui na non non non. Vous savez c'est ça. Mais bon, le seul mot à bêter là nga bon. Wana déjà monté. Les soins na bêter ça monté mon combe bané ko lingo comme moi sinaye. Non, même pas. Non, loin de là. Donc na kata o le biseka motema exception ba souvenir pe ya malamu ba souvenir penza o eza na mémoire na yo o koloba ke non otika la bossa na wata mokolo mote pona dadi kambala ni kana ko exception quel souvenir o za na mofuma pona ye ba souvenir ka ngwana air to avant de jouer ndenga bande ko sekisa biso eloko na loba nanga e sekisa ba makasi na kapila ko on a un souvenir à malamu donc et ça la bien c'est moi souvenir gabandeko bon comprendre mais singa un mot faut aussi car c'est ça la bien pour douleur et les na mettre la garonne ça qui a maman Zoua Arlette Zoua ma copine Nena maman Télé maman Zoua maman Télé maman Zoua na mettre la garonne maman Zoua et to seki ngabe lokwana katanga peza panzi ngabe ntuka dadi ngabe ntuka oza pela comédien abi baloba na loba ki na bonga abi seki sanga sko era na kanisi likambo ngo vumba ntuka no ngamoka. Donc, troisième personne voilà, on est là secret vraiment. Oh yo, ils ont parti dans la carte, il y a des souvenirs. Oh ya malamu vraiment de connaître au méga zana on pona papa et sur ce qui domina. Donc ils ont des souvenirs moi bien, bon moni quand même et c'est qui si moko donc ça lié vraiment bien. Nangam na osola na yé donc ça lié ngapé bien. Les pauvres vraiment tout passe. Motu parce que ngamona depuis naza sangwana menu na bezala les 12 na tala pena air na téléphone na nga tomba la musa ngai de ba benga nga ba la musa nga pena que non la muka dadi kamba la kufi na minuit 22 de tout comment déjà les 12 de la tongo na ngwana zongela pongi na ba 3h du matin tina la muka ka motu esala nga pasi ti le motu ne sigo sa nga pasi te. Donc on esenga to sola boye to beta ba histoire na ma solo na ye donc to ça qui to ba souvenir on est ça bien quand même ba to seka et ça malam c'est comme maman méga après tant ce que vous allez na ye to lo bilaka mingi ye le poste parce que tout ça a besoin ba souvenir ba bolam wana tellement ça qui bien ndé vraiment ba mutu nyonso azo ba bolam ya il y a pas absolu d'adi kambala donc toyo quand sur ma bête ba défaut te pona yi de ninga bane ko seka wana na kata tour na kata scène tant bossa na kata scène ninga bane ko seka wana ko seka na pesa ki mo so bo venda me peka bo boza scène té abane pe ko seka ka bon to ba ko seka e bisengwe ezeka na scène to neni si abane pesa ko non abane ko seka dada na biso ka bo vandi ka bo ba biloko nenga ngwana ebisengwe azokotambola azokobushe lokwa président moko ya moko koza moko alongwa oya moko bon totanga komona abande kobusuka ebisengwe suka nazosala azali mutu akoseka mutu abisengo na bisengo likambo na moto te likambo na moto te ntango na vanda na dadi non likambo na moto te oyebi na mokili eloba grande sœur na ngai ya Anna Kitene na camarade na ngai Mireille Mowawa na Melin eloko bayebisanga na Marie-Jeanne Bongo Moya balobi na vie boye efutaka te orgueil eza ntina te voilà mikitisa nzambe atombola yo tu vois baconseil baya wana bapesanga na bacamarade na nga Marie-Jeanne Bongo Moya Mireille Mowawa ya Anquitaine ya Clémentine Kialobo na Ville de Belle maman soki olingi penza ke
nzambe mpenza tombola yo nikitisa atombola yango ezalaki na kati ya Dadedi Kambala eloko ezalaki na ye yango wana donc mwana moke akozoyoka ndenge moko mokolo akozwa ndenge bokutani na ye bozaka bakamarade amonaka lokolo oza camarade ka oza ndeko na ye tu vois eloko ezali mpenza na ye na ta oyo nga nazalaki na ye onga nayebelaki ye yango wana bon nayebi te natikala ye komona défaut moko te natikala komona mabe moko te bon nayebi te mpo navanda na ye mingi te peut-être bato mosusu oyo avanda na bango bakoyeba mpenza sikoyo ntango oyokaki aza maladi na moma azalaki maladi est ce que obengaki ye pata jour moko oyeba basante na ye to ndenge nini bon lokuta mabe te nabengaki te nabengaki ye te nabengaki te mais nazwaki nani bandeko Akim nabengaki ndeko moko Akim tosololaki na ye bandeko kokende mpe kuna bijou la reine napesi bambote ebele biso kokomi kuna opasenga tosala nini tosola na ye bon à ma grande surprise bon nayebi te soki akomaki to akomaki te ti ndenge mpe totikalaki kosola na ye lisu te totikalaki kosola na ye te mais avant maladie na basi tosola ata ba 2 fois tosola ata ba 2 fois na ye oui eza déjà eloko malamu kosola na ye déjà mama omeka tokomokela so ochite na émission na biso baprogramme eza ndenge nini est ce que programme déjà ezali okoyebisa bafani nyonso oyo ya ndeko na biso soki tomina oyo balingaka biso mpe bacomédien okoyebisa bango nini programme eza nini mekanoko bon ouais omega tozonga na mwasi mamuke na oyo toti oloba awa ke bana osenga na mwa banzonzingi ntango osali banzonzingi wana ebimisaki mpe omega mais bato bana osengasenga mpe nimero ya telefone na yo ebana osalaki bacollègue banda kolinga kopesa nimero na yo mpe te babenga yo ozwa mpe mwa bapasi mosusu tozomona ngo mpe lelo na kati ya bacomédien eza na bato bacomédien mpe ebele lelo bazokendakengaka kati mpo mama Olive mais bamisusu baozwa possibilité ya kokóma wana te baolinga bazomema mpe bango te donc bayebi na bango nzela wana te mais bamisusu bazokendaka kuna eza kaka kofina to eza noka motema mabe to eza nini bon nga mpenza na koloba ke nimero na nga bandeki kopesa te nga na koloba te ke motema mabe soki bando opesa yango te mpona motema mabe bango moko bato wana bayebi soki ezalaki mpona motema mabe mais mpona nga naomonaki bazalaki nango te donc mpona nga na bazalaki nango te parce que nayebi eza kati na mitema na bango te tu vois mais mpona kokende pa mama Olive aza mama ya bato nyonso mama Olive aza mama azalaka mama ya moto nyonso azaka mama ya bacomédien moko songolo te tu vois même nga lelo so nabike naleli namona mama Olive namoni mpe moto akoampeshe nga te parce que aza mama na yo aza ya kina aza ya ngai donc au moins que maman azala disponible te mpona koyamba biso mais so aza disponible na koyamba biso pourquoi pas bon nayebi te baoyo bazofinama ndenge abo nayebi te nayoki yango nano te oui potango awa na décembre ntango mpe bakendaki kengaka kati mambo ya kozwa babiloko ka ya bafeti wana eza mpe na bato mosusu bakenda mpe te eza bato mosusu bakenda te parce que batia bakombo na bango na baliste te eza bamitu bazali donc mpo okóma nano na porte ya mama Olive ifo motu moko azala wana oyo atiaka mpe bakombo keno etel soki batie motu te moto akende ndenge nini eza na bacomédien to bacomédienne ebele baza na besoin bakóma mpa mama Olive mais baza na possibilité wana te parce que balingi kotia bango na baliste wana te en tout cas nayebi te soki moto azaki na esika wana azotia baninga kale mpona kokóma epa mama Olive akotikala mpe éternellement epa mama Olive te ekozala mpe na eloko moko ta mosusu mpo kosala mpe mbeba moko mpe balongoli mpe place wana moto mosusu aremplace alors eza na ntina moko te ya kotia baninga kale soki moto aza na besoin amona mama Olive soki oza liboso pourquoi mpo omeka kosede mpe moninga mosusu amona au moins que maman azala disponible mpe c'est ça parce que naomona oyebi makambo mama Olive azosala ya machere nakolobaki mama wana aza mama aza vraiment mama bon nga nakoloba mingi te mais natombeli bonne chance na 2023 naza na besoin na ye kasi yebisa loba mwa iloba mwa mpa mama Olive loba mama Olive olingi mama Olive loba likambo mpa mama Olive donc mama Olive
alandaka biso babilo nyonso tosala bao batéâtre oyo baémission tout mama Olive alandaka de oyo nyonso tooloba mama Olive aotala yango aolanda yango donc yo soki onini koyebisa mama Olive na oyo tozomona lelo biso bacomédien tozomona lelo mama Olive aosala na bacomédienne na basoutien na ye tozomona na maladi azali na matanga azali na makambo nyonso azotika bacomédien te sikoyo nini oyo okoloba na mama Olive ndenge aolanda biso na émission oyo. Merci vraiment pour la question. Kinal Maleko le Bogar, taille Lenda, au bas de taille. Na oloba boy. Ngana oloba boy na maman Olive Liboso na pese bambote ebele place azali. Na pese libota ne mobimba bambote ebele. Maman Olive ezanga la grande omega ya bo sans souci webinga. Na oloba boy. Ya Liboso nzamba pambola yo umela na mokili. Na makambo ozo sala donc basala makambo kitoko to senga kanza mapambola parce que c'est pas facile oyebi batusu bakolo bake oyo azo sala les mbonga Congo mais mbonga Congo ngo pona kolia ngo futabimisa so za motema malamu te lokola mama Olive nazo bengi mama malamu so za motema malamu te lokola e mbonga Congo ko bimate so les mbonga Congo il faut mutu moka motema malamu lokola mama Olive azala kwa bimisa ngo batu balia tu vois eloko azosala mama nzamba pambola nga eloko na olobaka vraiment voilà il faut ça vraiment donc il faut que la maman Olive que ça quelque chose au moins y a on oloba awa omega eza na ba misusu ba okoma ba misusu bazokoma te ba misusu ba yebani te ozo comprendre eza na ba misusu ba okoma kuna baza ba mitu baza ba miaka ba kala ba ozo opportunité wana que non aza na liste akoma pa maman Olive bano ba esika bato pe ba yebani na nute moyeba kuma pa maman Olive ezate omoni de on faut ça quelque chose maman Olive pour ba comédien nyonso na ba oba yebani na ba oba bandisika na ba oba yebani te baza ba comédien donc il faut vraiment oyeba nini o maman Olive ko ça vraiment pour ba comédien nyonso ba msu baza na possibilité o kuma pa maman Olive te baza na possibilité au mona maman Olive te basube baza maladi mais baza na niveau assez moyeba la maman Olive ezati bamsu ba bandela moka lobby kaka tanso ba otala ya ba ineka lobby to tiena liste na ndeni OK maman Olive baza na pona sunga comédien nyonso ba artiste tout o ba chroniqueuse nyonso maman Olive azana pona sunga tout le monde donc yango vraiment tozo lila mapa maman Olive ko cancela vraiment o estali ba comédien ba artiste nyonso na likolo na se nyonso maman vraiment faut que solution pour na batu nyonso ba misu baza maladi mais baza ba artiste assez ba misu ba okufa baza assez maloba moyen comme pas maman ezate donc eza vraiment passé donc voilà la grande omega na éviter plus mo ba neto bato yo ka pe isu ba comédien bolingo ezala kate ba comédien to linga na bisote na éviter vraiment yo ne mozana kati ya ba comédien yo remarquera ni bolingo ezana ngoti tozala ka wana pona kolia ka so muto sa kufe moi to ya to leli après si manda to pesa mokango ici na melemete ma bolingo ezala na ngoti yo pona yo o remarquera ni na kati ya famille pesa famille monene o makambo ya ba comédien to lingana te ebima déjà les banda parce que na yebi frère nanga Chama Mundai mobali ya mama Benedite to sambela na église moko et pas maman del Bilao Néné de Colonne na Allemagne Dada Pauline Mambweni na Allemagne kolo boutique Zoé na Luanda na Palaka balobali kambo bino ba comédien bolingani te na olobelo komo ke même la famille ndenge to na famille à des fois to bunda kapé o swani peza na ndeko no pe bobundi pe na olobisa yote ukangani pe binemi mais moko bozongani singa famille kata et si quand nyonso monaki Gisèle Mafuila moi c'est papa Moïse maman Lomboto na Luanda Irène Kulapa na Allemagne magamba lobali ke singa famille kata ne binda na mate ata bato bazo ba comédien to linga na kate pona ngana lobake
bolingo ezali. Pourquoi na bolingo ezali? So bolingo ezate okota ndako na mate. Ndo okota ndako na bo. Na uyambo te. Baki comédien na baluka ça esprit ni na ina. Alors hotel lo mo na ndako na ngai bolingo ba comédien. Tu vois? Mais nazo fungo to za porte zo kota. Et là c'est déjà qui bolingo ezali voilà. Bon, eza na ba quelques personnes peut ko lo ba kenanda ko pe na ba famille pesa na mutu mususu moi aime. Tant mususu ndeko ne azo yezwa, il azo zwa témoin nketo wana pe ezalaka. Donc c'est tout à fait normal. Toi na mokili. Eza na ngote. Mais en bref pesa ko lo ba ke to linganaka te. C'est trop dur. Donc to linganaka. Poso to lingana te mutu na mutazana kwena ye kwazana kwena onaza mais ba problème ezanga kate sika batu bazali vraiment na on sabino bandiko na biso to lingana mais esika batu bazali ba problème ezanga kate ba problème ezanga kate mais to tchango na mitute ke to lingana kate to lingana na biso parce que to jouer ensemble to liana rapé à des fois ensemble tu vois mais ezaka place batu bazali ka ba mbebe ezanga te. Voilà, bandeko nyonso oyo bozolanda biso vraiment tokompena na suka ya émission na biso esika bato bazali baproblème ezanga te to na kati ya famille nano oyo bobota mama moko papa moko biologique baproblème ezalaka bon so total na oyo famille oyo ezaki de bofondé yango bofondé famille moko boye des fois bobanda koyebanaka oyo auti na famille oyo pa auti na famille autant tokutana tosanganaka en tout cas faut koyekola vraiment za famille eza pasi mais tant to sangana donc eza ma famille monene bolingo ezali ne bouti koyoka ana ndeko na biso omega bolingo penza ezala makasi na ba comédien même pas na mona okuna liwa mais na boyeka non na to bien na lezalaka to za déjà très bien bolingo ezali to sekaka to lianaka to melaka ne la grande lobby donc ezala vraiment modèle wana vraiment to komi na suka ya émission na biso bambote na opesa bambote na mon vieux Bob Kinzondo na pesi mbote na Bibi Chitoro moi ça pembe donc nazonge na la grande parce que invité na ngai asisa na maloba na ye na kimi mamba moke bolimbi c'est vraiment nazonge na la grande omega lilobani na asuko lobana ba fani na onyonso o lobana ba monde entier o bazoli na biso lelo liloba suka ezate aussi longtemps que nazo vivre nano liloba suka ezate mais nana maloba ko banga ndeko na ngai na ko souhaiter nano ba condoléances na famille biologique ya Dadi Kambala na yebi que ça fait mal atiki bana mwasi famille bazolela vraiment nzamba pesa makasi vraiment na famille wana na souhaité sous ba condoléances na famille artistique ya Dadi Kambala na ba théâtre nyonso partout tozali na monde entier vraiment ba condoléances nzamba pesa biso makasi tolela ina kimia eza mokano na ye nzamba pesa ki ebe mutazwi vraiment tozana makasi na ko remercier pe ko pesa mbote na ba oyo babenga kinga bande ko benga banda na tongo pona likambwana mwana cancer dans la Fulumea États-Unis vraiment bambote belé Monique Natinswang États-Unis Pélagie Patrick bambote belé vraiment merci bapel na bino komaki na ko remercier na ko pesa mbote na mama Soki Fanyenga mama chérie na bosa na yote esiko zali bambote belé na oluka numéro no soki na zona obenga yo tanti Gisèle Fongo na bosa na yote na opesa esumbote na association biso na biso ko ekambami na mama présidente Maya bambote belé et Zoua Irène Tozé belé mère Bopia mama Lipati Beauté à belle hollandaise, maman Pati, Metapinga, bébé senior, Benitoko, artiste. Azana kacha ko mama biso na biso. Nyoso ko azolo bananga yo ko pe azana ngo ezo zongela yo moko Kinal Maleko kitoko vraiment na chaîne na yo vraiment kitoko na moni peza. Kitoko mingi vraiment na pesi mbote na famille na ngaki bala Clémentine Kialobo, Marie-Jeanne Bongo Moya ya Anakiten
Mireille Mouawa, posez belé vraiment, Bolimbi si soy na bosani, Bolimbi si vraiment, donc Bambote belé, tous les ladadi, ensemble, vraiment, mon limonaï et puis manakimia. On a quoi que le bana, mobali nangai, Achille Manene, papa Yabana, papa c'est frère Ravi Divine, Michael, Bambote belé, place aux allées vraiment. Église Dieu vivant Mobimba. Na bosani binote, Bambote belé. Maman bergère Nangai, Bambote belé, Adèle Bilao, maman pasteur Didier Yanga et Jeanne, Bambote belé vraiment. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup na caméraman Nangai, ils allaient bon Kinel Maleko. On a le bien bandeli, botaka ba image. Vraiment merci na yo et belé. Mbote na ba maman biso na biso, donc la grande aussi là autant à bino tout. Tous les comédiennes, maman Nyonso, maestro, maman Maya, maestro, état-major, full état-major. Vraiment, na bobo sana oteo evite kat Zena la guerrière. Zena la guerrière. Kat. Oui, on l'a mis te yo mo boyebi. To aka na kata studio aka na kata studio to sa mamba litoko. La guerrière 4 Tokos. Voilà, maman Denise est partie, au boss maman Denise est partie, on a bon productrice il y a studio au bossani, voilà la PC Bambote belé, maman Denise est partie pas aux allées Bambote na yo. Donc maman Metapinga, maman Zena, maman Patricia Bipale, maman Nyonso biso na biso, maman Irene, Bambote na biso Nyonso, maman Zoua, maman Godé Toko, Ndoinanga, Bambote ne belé groupe Asben, bon encore tout Bambote belé, la PC le groupe Ligue des champions de Ranson, mon président du Poulo, mon cher, mon vieux Bob Kinzondo, Tempête, maintenant mon papa Paris, King, Froman Masala, Maître Arsène Mavinga, Maître Odilon, Amos les guerriers, la PC Mote na Magui Bokongo, moi na mon loquette au pété, Henri Kambang, Yannick de moi-même, Jolie Toulouka, Odile Manzaka Ske, donc Bambote na belé, la PC Mote na Bibi Chito comme moi ça pembe, Bambote na belé, vous êtes tellement belé, il y a Benito Kotokologie, donc bino tout champion adore mon Colombo, donc Oliambo na Bambote na yo belé, na président Blaise Nsaka la président Mimi, président tout Kapanga de bino nyonso Bambote na bino ya Janifaye. Bambote na bino nyonso vraiment toninga bino mingi donc aske base kilo ya bumbu aske base kilo ya bumbu chef d'orchestre ya Kabose Bambote na belé toninga bino mingi bye bye. Luambo ba bonne guérison place aux alliés na bosani ote ozana motema. Voilà. Tedi mola Bambote na yo Bambote na Tedi mola. Allez bisous bye bye. Chaîne ya Sika Kongoka TV na mon bébé Sika bana lifuru bana manzalemba mona na bino ya bote mona mabele na bino bakunda motoro na ye na kati ya manzalemba na lifuru wana Kinel Maleko aye Kongoka TV bo s'abonner alobi lelo yo association zoya Kinel Maleko na kati ya lifuru akoyede babola ye mo pasa mona mobola bakoyede ba ngene babola bo s'abonner na Kongoka TV makambo bezali Kongoka TV soit flèche likolo mawa yaya Kongoka TV babi Kongoka TV Kinel Maleko babi yonde makambo babi so ngota la site ya page ya bien so mo ba star Congo so mo na ba vienzora Madira Forengo era son basibe pia na bafali pour faire babi Criton bastar football il y a sport il y a RDC politique sans polémique Kongoka TV
Kinal Maleko babi yone makambo o venzo katala na kati bakini Congo TV ne makambo ne totala mingi yango quoi Congo TV vraiment le côté ambete vraiment zo combo la bango zo combo la vraiment zo combo la vraiment tala ba suite to sami ko zo tala papira mi ko Congo TV Kinal Maleko bogos propre venzo katala venzo kana ndimi Congo TV ya balanga solo moi baba star babiso batu tout RDC mamu tout RDC betaka ka Congo TV Kinal Maleko mobali kitoko o Kinal Maleko Venjo Kinal Maleko abi yone makambo I love you Venjo alinyo mingi Congo TV ko namona makambo basuki sabana yo Congo TV Kinal Maleko bongos